ndenge ba pekisi eza na ngoma bete eza malamu mais pona ngai na kosepela makasi nenga lobike makambu ya bibembe soki ba uti mutakufi ba uti mbala moko na mboka bake kolekisa en tout cas papa longonya pona wana tondimi yango po en tout cas vraiment ça ne va pas. Pambola bino. Na ba onyo surtout bondimaki yango. Mais ngai na ebisi bino bo raisonner malobo yeso ebaki na Pierre. Alobi ekuke moko ekoki ko telemela église te. Bato bazo telemela église bakokuta na tata. Na ebite tikanza melanga pambola bino. Amen, merci beaucoup. Merci na sepeli. Protection ezaka ate kozala na bagawana, kozala na banini, kozala na banini. Parce que mon chef de l'État tant azala na télévision, azala na gant, azala na protection. Par exemple, quand il y a Victoire, place des artistes précisément na Victoire, vers 18h embouteillage ezala à Makasi. So boboyi entourage wana ya 20 personnes. So tozui na avenue du stade. Et fait bato bazo kindaka, bole kanaka, déjà déjà entourage mo ya bato ebele. Po ni ba kangape circulation ya batute. Pourquoi ba préférer ba kanga église, ba kanga blumo soudan. Pour ngai décision na valider en vraiment té. Bon pour na tozo mona pe na ba Merci beaucoup na balandinyo soya affiché tout TV bambo tebele et si kanya se swami bino na lela bino fort na lingara bino mingi lelo tozolo bela likambu ya coronavirus ko esili kokota na mboka na biso RDC tozawa na elongo na Chilo Pro tozokota tozana micro tozotambola on a kotuna moko na moko point de vue na ye concernant chef de l'État ndenga kwesi bekol ekangami ba wenze rosala lisusu te ba bar ba boîte de nuit a fermé yango wana tolingi toyeba ba mabota ezobika ndenge nini bolanda bon pona ngai ndenge ba pekisi eza na ngoma bete eza malamu mais pona ngai na kosepela makasi nenga lobike makambu ya bibembe soki ba uti mutakufi ba uti mbala moko na mboka bake kolekisa en tout cas papa longonya pona wana tondimi yango po en tout cas vraiment ça ne va pas ozala mongo te okomona pasi ozokino kota banyongo po kaka ozwa mongo ya sale bongo sikoso ozana mongo ya sale te okosuka wapi pona wana nimo pona virus bazo sala bazolo bana bango bien mettra ka mboka na biso za ko to 10 jours mama soki pe to bimite to kolia te nzambe ka mutabatela naza minga koloba te eza mibeko yesu ko biso to sala ni to prier ka mibeko to to ana ndenge muso akosala exact mais nanda kozo protéger bana bien ko sukola maboko ko tambola te ndenge kaka batu nyonso bakwisi en tout cas penza na ndaku nazo protéger bana bazana bango na ndaku soka bimika na sima bwa yo kena suka maboko na te lave main wana pona bana basukola maboko na te mwa kisi basokoli maboko en tout cas pona wana évolution ezokena ngo bien. OK, merci beaucoup maman, merci. Moto na Nzambe. Bonjour maman. Na sepeli komona yo namoni oza bien oza na esengo vraiment outi église. Bon na outi église te na outi ndako. Je crois que pour na biso ba congolais ba africain tozo croire na Jésus-Christ. Yo pe libota na yo ndeko kangola mana sepeli na ba réponse oyo ndeko na biso auti ko répondre. Oyebi ke bana Israël bazalaki na kati ya boumbo pendant 400 ans po babima esengelaki motu moko abimisa bango na kati ya boumbo atindaki Moïse. Lorsque Moïse aye na kati ya Israël Pharaon azalaki na nyoka mais nyoka oyo Pharaon azalaki na yango
azo soit bana Israël eza lokola malade bazo benga lelo virus ngana bengi yango te parce que la Bible me dit dans Exode 23 verset 27, si vous servez l'Éternel votre Dieu, il éloignera toutes sortes de maladies. Bana Israël bazo souffrir lorsque Moïse aye Nzambe mukolo moko ayebisi na Moïse abi Moïse nzete oyo simi na loboko bwaka ngo na se Moïse abwaki nzete wana se nzete bongwani nyoka force ya Pharaon ezalaki nyoka Nzambe ayebisi pe Moïse abi Moïse nzete oyo simi na loboko bwaka ngo na se ko bongwana nyoka nyoka wana emeli nyoka ya Pharaon. Moïse yé moko amonaki ba démonstration ya Nzambe. Lorsque bozolo ba kombo ya virus, ngano na bengi kombo wana te. La Bible me dit, quel que soit ba sali ba réunion na Karabasa, ba Brazzaville, ba Angola, ba Mwanda, ba pays étranger, ba bosani ke Kinshasa biso les gens Nzambe bimisa biso na kati ya Borumbu. Tangu Moïse a tomboli nzete, Bible zoe bisa biso nzete wana Moïse atombolaki ata banyoka ezoswa bato bayebake kombo ya Yesu Masiya nde eza kokangola bango. Tozobika na kombo ya kisi te, tozobika na kombo ya bondoki te, tozobika na kombo ya Yesu Masiya. Yango nazongisi maloba epai na yo. En tout cas, amen. Moto Nzambe na moni ozana kondima makasi biso nyonso tozocheli kaka epai ya papa tozana kondima ke maladi wana et simba biso bana na Nzambe te po toza ba peuple mis à part. Bon, concernant ndenge chef de l'État a bloqué ma camion, son amoni lelo ba kilte ezate l'église ezate eza fermé wenze ba école tout. Pona bino ba pasteur. Bo sepeli nango na likanisi wana to bomoni yango ndeni concernant l'église. Toza kaka na makomi na Nzambe. Lorsque Jésus-Christ asali musala nyonso asilisie mukolo moko Yesu avant que amata na likolo apozaki 3 personnes ba question. Apozaki Pierre, apozaki Jean, pe apozaki Simon. Alobi ke Simon lingaka nga Simon abi maître oyebi ke na lingaka yo. A posé Jean oyebi olingaka nga na maître oyebi ke na lingaka yo. Troisième personne Pierre olingaka nga Pierre abi ke maître oyebi ke nga na lingaka yo. Bien-aimé, to bosana te. To landa bien-aimé. Yesu ayebisi na Pierre boye. Alobi ekuke ya kunda ekoki ko telemela église te. Yo mutozo telemela l'église. Hérode wapie. Yo mutozo teleme l'église. Pharaon wapie. Yo mutozo teleme l'église. Un jour, okozange tumbote. Mais la Bible pambola bino. Na ba onyo sotu bondimaki yango. Mais ngai na ebisi bino bo raisonner malobo Yesu ebaki na Pierre. Alobi ekuke moko ekoki ko teleme la église te. Bato bazo teleme la église bakokuta na tata. Na ebite tikanza melanga pambola bino. Amen, merci beaucoup. Balandi a affiché tout TV, to komi na suka émission na biso bino moko bo uti kolanda. Tolobeli lelo concernant coronavirus. Nde to uti kolobela bino moko boyoki, bino moko bomoni. Balobi bozala toujours wana Torolembate, balobi torolembate, tozana pona bino pe bozana pona biso posa bino musale salamate. Tokomi na suka bambote beleska bozwami, bambote na pesi bambote na ngana. Mobali kitoko o babengi na kombo ya Dona Saïdi. Bonjour papa. Bonjour maman. Vous allez bien? Très bien. Pour la monio zane sengo mboka mombeza qui mette mena monio sourire ezali. Ah, sourire ezali bien sûr mais biso toza dans sourire bien sûr mais bateau le biso to comme na problème parce que aussi longtemps problème ezali c'est quoi problème ya ba virus o ba européen la biso pour la problème ils ont s'opposé ba wezeko bi paralysé ba comme nous c'est ça d'ailleurs écoute ba bi ville ezala paralysé toujours ebaté siko na ba retrait de day. Et comme il est là, les policiers, comme ils ont tout ça, donc ils surtout baza mécontent, baza contenté pour na bakambo ils ont les cana Congo. Il y a un monique tout ce qui na gouvernement a ça tout l'effort à changer moi
structure oyo ya zwaki wana eza nango bien pe malamu mais ekomi sikoyo force majeure ya bapolisier bakomi kolela bato bitumba surtout na bamoto makambo ebele surtout so totali bato na biso neti bandeko na biso batekaka baserkei lelo bakomi na problème lelo so babike boparalysé pendant 1 mois consécutif moni ke position eza mobulu makasi bakomi kolela ndeti dernièrement na ototala na notre frère asala moi nani celle de fête celle ya polyvalent ya babibembe moko yaki wana po bakotsa bango pe bayebaki na bango te bakanga bango chaque moto komi afuta 700 000 francs congolais ezalaka te talaka biloko bongo tozokende ti wapi l'état atala likambo oyo nde tozokende oyo eza yango te donc atakutu coronavirus yango balobaki mais yango te ya solo vraiment yango te papa eza bongo po Congolais vivre donc il faut bima na tongo na to 10 jours tongo abimi ake koluka pourquoi ye nzombo le soir bana balia butu donc sera bimi te danger ndenge tozoyoka donc bambunyo so eza bloqué ba classe bana ba wenze lobby lisusu ba lobby ke wa yebete karabilo ka roulette za droit nyata na marché te o kanda te karabilo ka roulette za na marché do eza pasi pona sko batuana o bazana bambongo te po mutu nyos tout aza mbongo provision mutu nyos tout azala mbongo ke a nourrir famille. Donc misu bazwa mboka tanga ke cop moi cop simbi moi kola fufu bana babiki siko pona yo moni ndenge nini nga pona nga siko nde nazobenga ngo eza défaut parce que congolais vivra na tout du jour soki abimite ezali pasi mingi ndenge eza wana surtout lelo tozotala boye misala eza te so bolobi to paralysé makambo ebele ya bato ebele bakokufa bato ebele yo moko oyebi ke lelo babungisi bamomoi na bango misusu bakokoka te abi na kovivre koma na kosala nini mpo na kosala nini neti bandeko na biso batekaka bathomson bango bazalaka somi mwa etati ya thomson awelisi mbangu mpo atekela bana mpo azwa mwa bénéfice mpo asalela boye azongisa bana boye mpo asala boye azongisa futa ndako ya bato lelo siko bato nini bakofuta bandako bakosala ndenge bakolia nini ojuste dossier nde tozokendele wapi yango tolobi ke mokonzi ya mboka azwa solution mpona eloko oyo mpo eza selon ma conception ndenge eza wana yango te oyo tokosala na tout d'abord liboso soki eza maladi wana effectivement eza solo gouvernement basolola na gouvernement chinois bakutana basolola bayala soki toza na maladi yango baya kosala dépistage ya maladi yango komsa bayeba kosisa eloko yango sikoyo juste tozoyeba te nombre effectif yango ya maladi tozoyeba pe te tozoyoka oyo ka ekomi 19 bamisusu okuna babi 30 mosusu bon tozoyeba te tozokende wapi. Ok, c'est bon papa, na sepeli, merci beaucoup, merci vraiment. Merci maman. Mais nzamba sala ka lo sambo kaka ndeka balobi ba wa nzambi bazala ba peuple mis à part. Bien sûr, tout à la boulot sous kaso ba passer na biso. Ba passer na biso ba comment regretter. Hein? Bo kangela bango bisika na bango basambela rapona nini. Est-ce que nzambe ba privakaye? Ba ko priver jamais nzambe. Ba passer ba ça obligé faut ba luka ba sa recherche. Ya makisi wana bazana makasi ya koluka nzambe na bango ndenge eza wana soki basegi pa nzambe na bango tozana ba passer minene makasi oyo bakoluka recherche ya kisi wana bazali bo bino bo privé bango bakanga ba l'église siko bakosala makasi yango ndenge ni ya solo wana mais ba privé bango te bakanga ba église te na sentiment eza pona ko batela pe milimo a peuple taka nde malade yango ndenge ezaleli bato bakozala esika moko te bakangami 10 à 20 personnes omoni yango batali na nyonso wana ezosenga baeglise il faut ezala ya kokangama mpo baluka na solution mpona maladi wana mpo bakotika normalement na baeglise te talaka eglise nde tokangamaka ban moko 5 personnes oyebi evandeli nde tovandaka tozala ya kokangamaka momo. Est-ce que maladi yango effectivement nani amoni yango déjà? Est-ce que tout le monde est déjà atana kimbango atana wapi soki wapi tout le monde na malade yango te bala kisabiso malade yango tozoyoka kaka
tozomona ngo pété. Si qu'on a commis nini dans quartier nini, faut te baneni bo véhiculer partout. L'État a construit la place mon côté. A koyo kaka pété premier ministre de la santé té, do fat pando tambola partout chaque commune aye bakeno eloko nini ezotungisa peuple. Ndenge sawa. Makambo eza pe ebele ya kosala. Kaka wana maladie wana kate. Hein? Kaka maladie wana te. Bongo ba veni na ba quartier. Hein? Makambo eza pe ebele. Mais la minute on a makambo ya maladie. Bien sûr, makambo maladie mais nyoso tout ozo parler c'est nyoso wana. Eza ndingo wana kaka te. Hein? Peuple tout d'abord azolela. Hein, ndenge sana carence quotidienne. Coller comme na pasi. Makambo ne se komi bloqué ndenge za wana. Biso nde toza la raté. Ba mindele ça va. Bango baza déjà na ba compte bancaire, makambo belé ba loso banini biloko belé baza na ngona bandako. Siko biso ba congolais toza na place ya kochela ba biloko ba tozo ba nani. Ba provision place tozula ezate. Toza na ba compte bote ke oko ke na Shoprite ote na zala boy ozwa ngote ezate. Siko tosala nini? Ye l'État siko fando ozwa biso na charge. Soka lingi ke a privé biso. Azwa biso na charge. Que non, à partir d'aujourd'hui, chaque Congolais nanda kunaye to anopé ça autant bien à quartier tel besoin autant. Voilà, c'est à ce moment-là on a biso to fandi nanda. Au moment où nous sommes il a mato. OK, c'est bon, merci beaucoup. OK. Balanzi a affiché tout TV binomo bomoni to choza na papa na biso bolandi ndenga sili koloba concernant kaka maladie oyo eye na mboka tozoko bakaka kotuna batu binomo ko bozolanda en tout cas boza toujours branché nalingaki na tuna concernant ndenge chef de l'État abiba wenze kangama ba école kangami bopida ndenge bazoloba concernant maladie ba misala nyonso eza na bloqué mpona maladie oyo mpona kozwa solution yo moni ndenge nini mama maladie toboya yango te maladie eseye oyo mokili mobimba toyebi mais problème ndenge ezotambola na mboka eza mwa mpasi mpo bango moko bakonzi baza bien bakovanda ata 2 ans 3 ans na bapale bakozala na bango à l'aise mais biso petit peuple so tovandi ta une semaine na pale ole tokufa malade ya korola tokufa ndenge na mpiaka na nzala so bimi to kolia teta lo dimanche na uto luka moi mike na musala na sala pona ke bokola bana nga siko so bavandi si biso par exemple une année to 1 mois ba lo ba wana na palais mbeza passe une semaine à pamba uto kokate bongo 1 mois douleur aboy to kokate za passe na liwana passe papa préféré ni ole to kufa malade ya to kufa ni na nzala faye to kufa malade wana korola yango te to deno na passe na nzala eloko eboma biso yango wana donc ba raisonner no situation bien to moni bango sko asel no ni pona biso tozo mona ba pays mindele ba vandi na ba palais bazo futa bango bazo tcha nyonso pona bango mbe biso a ba sale eloko te ata ba biloko bazo batela ba bolata ba zolo tozo mona ba pesa yango te eloko te même na banzela to mona bazo ata na banzela chaque avenue ba tche cantine ya mai banini ba pompi wana bani to sokola to moni yango te ata ba désinfectant to do ba sali rien pona biso to vandaka na ndako eza pas to kokate eza pas vraiment coton ba non ko revoir problème coton siko na ndako zo protéger bana kosukola maboko oui kotambola te pa baninga kosakana te mingi bavanda esika moko pona bana tozo sala ngo po bana basala na bango eloko te bazala pale na mitone ba ke classe te ba vena pale biso ne to bunda pona bana ba yeba kampiaka te OK papa zampiaka to kolia te bango ba yebite bango fo sara devoir na bango baza calme ba lia bavanda à l'aise siko biso ne ba parents tozo na passe tozo nyoko mama boye to ebite soto ke tu amba ba mekano résoudre problème baza bien balali na ba parler na mo baza bien ba vivre kitoko biso petit peuple to souffrir to nyoko mapena makambo yo biso to tiga nyonso na maboko nzambe mo ba yebi merci beaucoup merci na affiché tout TV balanzi ya affiché tout TV bino moko bomoni tozakaka kolandela ba papa ba mama toyeba au juste
eza ndenge nini tozokende wapi na makambo oyo bapapa bazoloba bango babimaka so babimi te bana moye bali eza te ifo babima po baluka mo eloko bakangi bango na bandako misala eza te bana bakovivre ndenge nini mabote kobika ndenge nini bolandaka na bokebi nyonso bozala toujours branché nazobaka concernant maladie oyo na mboka point de vue no eza ndenge nini bon mpo na nga na moi na nga eloko sa te eza kaka ke donc makambo bakonzi balobi to respecta yango mpe tosalela yango esimba yango oza kondima esimba. Ok, merci beaucoup. Bonjour maman. Nalingai na tuna point de vue na yo concernant maladie oyo eza na mboka ndenge chef de l'état alobi ke misala nyonso ezala bloqué bekole beglise point de vue no eza ndenge Bon balobi mabe te balobi malamu ezala bone balobi wana mais bato oyo bazali awa kotraite biso maladi oyo te birin oyo nini boye mais sikoyo bon mpe batraite balandela makambo wana ata na bokoko mpo ezala bien na bokoko mpe osimba nango mpe ezalaka te ke badokter nani yanga obe badokter na ezai basule bengo banani tu balandela makambo wana esimba osimba mpe ate usi libanda mais mingi biso tozwi yango mpe te mingi bato ya libanda bato akoti nango donc mpe bakangi bafrontière nyonso ça va. Bon selon yo bokoko nde kosilisa yango basangisa bato nyonso basalaka bakisa bokoko. Oui bokoko ekosila na bokoko mpe ekosimba mpena donc kose protéger kaka nde baloba to se protéger wana à part ça mais bokoko mpe ekosala esimba. Mais pourquoi la monio se protéger te? Ngai se protéger te par rapport que non nazwi yango te bato se protéger o bazala na yango donc esengi pere mutu fa se protéger ta bandi wana bien pere o yazala na yango donc ngai lokwa na nazwi yango te na se protéger te po ya maladi o eza foza donc au moins de 1 mètre boye so ya mutu neto lobaka boye pour un so ina se taki wana ya onde ko zwa ya te mupepe so ya mupepe mais ne ba ye wana mupepe wana ni ozwa biso nyonso donc za ngo mupepe te zaki so yi o to lobi wana équipe pas muninga mususu ezwi yo yango te vraiment pour na yo eza bientôt mabi te eza mabete ne bakangi ba église wana muto a prier na palais on prend quand des alaraka donc so posa mina nza muto na nzambe na ye ya mabete tota na ndema évolution ma monde kendele on prend eza maladie vraiment tout monde qui on lokuta mais or que tout monde peut que comme père ma solo déjà on mabete eza bien mais ko liande et puis qui va salaire va toujours pesité mobulu pour apesa toi salaire o baza bien va parler so apesi bango te mobulu va pesa toi salaire na bango baza bandako kolia retrouver c'est ça les appels bon ba survivre bien. Ok, merci. Bonjour tonton. Bonjour maman. Na moni ovandi se protéger te loko te bagante nini te bon na ebité so oyebi concernant maladie eza na mboka oyebi to oyebi. Oui, na yebi coronavirus eza maladie oyo eza monde entier tia na pays na biso pe maladie yango déjà ikomi déjà na se protéger te po naza vraiment na nyalo banaza pembeni ya ndako. Mais si on a une place publique, il y a plein de gens, beaucoup de gens, donc on a masque na lati. Concernant des chefs de l'État, à Kangino, Bamakamio, son minute pour na Rolande la non ba ni rolé qu'après boyo font la l'église, l'école, tout là. Pour na yo point de vue nous andé. Bon, pour na ngai point de vue na ngai président Aza na raison. Nenge na yo kake bon bon église ba comme déclarer ko réclamer que non ils maladie mo ils satanique on va si président ordre outil colo quoi et pas président affermant po ils maladie mo satanique to boité na apocalypse na bible et comment déjà épidémie o ekoya voilà. Mais na point de vue na ngai ne président a eu une décision ya ko kanga place moroza public quoi bat boye belé a raison pour maladie wana eza tellement contagieuse donc tant mutazo lo ba parti ya salive na ende ce que zuyo quoi donc on a robak saka wana il faut beaucoup donc to sokola maboko presque
volia donc ba partie mo eza eloko la respiratoire ba il donc ba ni zolo pour salive wana muto loba quand on loba to dégager ba salive du salive no go zo pe awa donc yo ebité aux zumba mort directement sans laver le main aux zumba mort au tiebo donc rose peu malade wana facilement au cas non loba exact non né na mo na pays misusu bien pays étranger par exemple la France la Belgique wana l'état na bango tant a eu décision wana pendant un mois baza na kati ya ndako na moni ke pesi bango ba dispositif moko boya bien mais na mona ke ba masque ngo ba ko tsango te za ata moi gratuit ba tsango place mo boko place mo bo population ya ezwaka mais bango ba masque ngo c'est comme si président azuni ka décision ka ba moko ya refermer sans avoir ya kozwa ba dispositif moko bo eza bien ya repesa population par exemple place mo bo bazwa ba masque wana de to moni na ba pays ya libanda quoi. Bonjour tonton. Oui, bonjour madame. Namoni oza bien, oza na sengo. Ouais, très à l'aise na yo. Très à l'aise. Bon, nga penza naza bien vraiment te pona concernant kama kamdenge ezole kalambo kana biso. Ndalinga kina e ba point de vue na concernant ndenge chef de l'état akwesi ba wenze za la fermer tout eza suspendu ba kangi nyonso tout pona yo eza malamu to mabe. Bon, dit par chef de l'État à coquin cause ba décision aussi vite bon côté. Comment dirais-je cause temps ya kanga ba école ba wenze ba bar ba boîte les en activité misusu et permettra que moto à nourrir famille nae to bananae. Concernant ba école ezo comment dirais-je ezo zongi sabatu pe ezo zongi sabana misusu un peu en retard par rapport au développement et à vitesse. Comment dirais-je na mois de mai bana ba kota dernier ba programme na bango ba dissertation. Une fois que beaucoup de bango en retard, beaucoup bango en suspense et arrêt pour na betide na bango. Tant ba comme na mois de mai, ba ko arriver ko s'en sortir té. Ba ko arriver ko s'en sortir té. Concernant ba église, ceux qui boboyi rassemblement il y a 20 à 15 personnes. Tous par exemple quand il y a Victoire, place des artistes précisément la Victoire, vers 18h embouteillage à la Makasi. Ce boboyi entourage il y a 20 personnes. Surtout dans l'avenue du stade. Et fait batu bazo kinaka, boule kanaka, ils ont déjà entourage moi ya batu belé. Pour ni ba kangapé circulation ya batuté. Pourquoi ba préférer ba kangaba église, ba kangaba blomo Soudan. Pour ngai décision na valider en vraiment té. Bon pour na tozomona pe na ba taxi bis na ba moto bat bazo mata toujours 2-3 personnes na ba taxi bis bat bazo vanda pe ka ya kokangama. Bon na nyonso wana ba kande na tikoloba. Travail ya mutu nyonso ndi sala kino à nourrir famille nae. Eza na mutu mususu tant que ozo coincé à même 2 personnes té. Comme même 2 courses déjà il y a 2 personnes pour nae, ils ont déjà 2000 francs. Mais yo so coincé course moko et comme aller retour comme net 1000 francs. Donc ça bien se battre na journée un mois na misana na 2 personnes nae na journée a gagner ka 20 000 francs. Mais so bien coincé na mutu moko et ko réduire à gagner 10 000 francs. Donc c'est un peu ça. Et ça peut m'habiller. Siko namoni baninga bazo se protéger namoni yo bagante nini te oza très à l'aise bon ozo banga te mu pepa bo protection eza yango ta ba ebola pe eya ekendati protection ezaka te kozala na bagan wana kozala na banini parce que mo chef de l'état tanga zala na télévision azala na gant azala na protection te ye moko ndenge lobby bon ye moko yebi pourquoi azala na protection te mais mutu nyonso tu aza ko se protéger ko sukola maboko ka nde ba lobby po tozoyoka baninga musunde bazokufa bibembe penze ezali bato bazokufa alors c'est ba lobby likambu neti chef de l'état leki pona bolamu na biso pona ni te kotosa kosalela ke ozela no likame koma bongo loba bayebisaki biso te protection solo Nzambe. Protection solo et Nzambe. So mutu etomé que non okufi lelo, c'est que ça jour na yo et donc hein et comment qui déjà que okufa lelo. C'est pas dire que non so kwei famille na yo est tombé dans la liwa que non moi na nga kufi coronavirus ko non, c'est pas ça. Protection solo et Nzambe.
ceux comment que au kufa leloté, ceux comment que non au totalisé un siècle, au totalisé en OP. Mais ceux comment été au ça même pas 50 ans, même pas autant au kufa no kaka. Ba profiter na simate ceux qui n'en parce que na simama ba coronavirus diable pas ko profiter pe. Donc protection solo et Nzambe. Parce que pourquoi ba kanga be église? Ba kanga be église pourquoi? Dimanche tous allez na be église. Le lot to apparaître tous en église té. Koto kumisa nani? Mais moto mutakoki ko sambela ba église pesa motema le quoi to kangama na église to vanda na ba moko 5 personnes 6 personnes pona mupepe wana nde balobi ke soki boza ko kangama muninga zoloba soit azokosola yo za pembeni okoki kozwa maladie mbala moko yango batali na nyonso ane zo senga pena ba église ezala fermée nzamba bi place moko mibale baza basangani nde yepaza. Ce que vous disperser, vous faire disperser, c'est pas ça. Wana est la réalité bien pour nangai. Ok, merci beaucoup. Pambola bino. Na ba onyo surtout bondimaki yango. Mais ngai na ebisi bino bo raisonner malobo yeso e bakina Pierre. Alobi e kuke moko ekoki ko telemela église té. Bato bazo telemela église bakokuta na tata. Na ebité tikanza melanga pambola bino. Amen, merci beaucoup. Balandi a affiché tout TV, to komi na suka émission na biso bino moko bo uti kolanda. Tolobeli lelo concernant coronavirus. Nde to uti kolobela bino moko boyoki, bino moko bomoni. Balobi bozala toujours wana. Tolembate balobi tolembate tozana pona bino pe bozana pona biso posa bino musale salamate to komina suka bambote beleska bozwami bambote na pesi bambote nanga na mobali kitoko o babengi na kombo ya Dona mingi na kombo ya Asala Boyonga Roger na bosani te kopesa mbote na mama nanga Albertine Maleo Chami bambote be na famille ya sala na bosanité mifindo mbasi na bosanité mifindo mbasi bambote belé na famille Maleo mobimba famille ya sala mobimba peto bosanité na Shilo Pro balobi Shilo Pro yende makambu bambote belé na Yawata esiko zali bambote na yo na bosanité Enoch mbote nanga na Yawata balobi coach na bosani yote na pesi mbote lisusu na Mena bambote belé et si kezwami. Au revoir.